Bomania Cynthia. Ok. Moi personnellement, j'ai un approche à bino, tout solo. Donc le bosso, j'ai un approche à tout solo là. Ma maman ya waka. Maman waka. Un approche à tout solo là, le bosso. Ils ont tout eba. On a français on a bien la prise de contact. Na za mwana na bino, za pe mwana waka. Za na maman va vendre na waka, il faut tout eba. La mibale ezali eloko lolenge nini tokosala po tosungana lobi koencadre bamama ozomona mama mosusu bavai na ndako basalaka eloko te mama mosusu basalaka me basalaka yango malamu te mama mosusu baza na badifficulté toyeba tosolo ya misato eloko nini tokosala pour ke ngwaka ekoma peto. Parce que nous avons que quartier na biso eza salité mingi. Parce que ensemble na ba maman hein eloni to sala pour que mwaka ekoma propre. Rebi mona na bino Gentilingo bila hein abimisi opération Kinbopeto. Kinbopeto alobi eza état d'esprit. C'est-à-dire na lupango oyo fani na ndako na yo bopeto bana na ndako et na lupango ti et na libanda na balabala. Eza boete. Sikoyo na bopeto wana eza na ba difficulté makambo ebele hein ngala bino toluka eloni toko sala po tokomisa quartier na biso bopeto. Yango lelo eza li solo hein prise de contact, c'est-à-dire boyeba mwana na bino nga pe na yeba bino et puis toluka ndenge nini tokotia quartier na biso ekoma bopeto et puis ba problème mosusu oyo ya wana ya lisungi hein makati ya makambo wana nayebi te introduction na ngai yango wana nga mwana na bino kombo na ye Didier Lola lupango na ngai eza awa na Chwapa Sankuru esika bazotonga wana esikoyo azofutela na Itaga 127 kangami kaka wana avandi wana lupango wana nasombango depuis 2012 lelo te hein eza ya kala nde tolobi tobongisa pour ke tokomisa yango ndenge ezali mais tofandi na quartier toluka mpe moyen nini quartier ese développe ekoma malamu mais avant obanda nangi na insiste naza na posa bamama oyo ya ngai c'est-à-dire mama ata mwana asali mabe aoboya mwana te tozoyokana oboyi mama oyo ayeba azolakisa nini yepe alongwa kuna nango bila na ye ozomona naye te so bozokomprendre naza na posa bamama oyo ya ngai mama azaka mutu te oyo abota ngai jeune fille mpe aza mama oyo deja sakosi age ya 18 ans likolo aza mama eza tozoyokana na bamama naza na posa lisungi na bino boyebisanga paso ya bino amsa ngai mpe na koyeba ndenge nini na kosala amemela moto azokamba biso na ville ya Kinshasa pour ke tozwa solution ya makambo oyo toza na nayebi te soki bosepeli na introduction na sujet bosepeli nango nga naza sula likambo so akobakisa oyo tokosolo po tobongisa quartier na biso ekosenga tozala na bainstrument oyo tokoki kobongisa yango quartier po salite etondi ebele na kati ya ngwaka na baveni esika na vandi zomona akolinga mama nyonso azala identifie awa nasepeli nde oyo kovisite biso tozwaka mpe bana ebele batanga basilisa bakoma bamikonzi me bakipaka ngwaka te bakipaka yango te me biso topesi yo merci na ndenge okipe oyeke okipe ngwaka biso mpe tokosoutenir yo eloko tozosenga na yo ezala ya likolo te me valisa biso soko otali ngwaka toza na problème ya mutuka
oyo tokoki kosala salongo biso surtout bamama toza na mapango mais nde tosali salongo wana tobimisi biloko mutuka nini ekomemango eza eloko biso tozoseka baterase oyo ya minene lukela biso bato oyo ya service ata ya commune baya bafungolela biso baterase oyo ezali boucher le biso mpe tobalosala salongo na baporte na biso mai ekosala nini ekoleka tokobatela milangi tobanda obwaka na terase te tobanda kotia na basache toyebi ke moto apusu soko aye tomemisi yango soki na ntango wana mama nyonso azoyeba eloko wana toza na facilité ya mutuko ezoleka ezomema ngwaka ekokoma propre mwa ndambo na alaki nango yango wana mama mule Comment comment maman? Yo le banga. Ngai pe na pesi mbote mingi comme na maman Henriette. Nateka na itaga 125. Nateka map. Ovandi wana? Na vai na 123. Na itaga 123. Na 123. Ye to kitana kina bino nde papa Didier lo la tindaki to lukaba mama pona makamo ndenga utu ebisa bino. J'espère que toyoki ndenga introduire biso na sujet. Ya wana pe ngana sala ki surtout ayebisaki nga lobi luka ba mama fidèle pona okoma likolo eza les mama fidèles de Didier Lola mama fidèle oyo ke ayebi ke toza sima mwana biso Maman. Senga. Maman Senga. Mama Senga. Ovandi wana? Na bana itaka 75. Itaga 75. C'était ni le to sangani awa. Tokomisa makambo ekoma ntina suka ekokata na katikati te ezala esika te ekomi ntina suka wana tokosepela makasi Bonga Sœur Marie. Sœur Avant Marie. la commune à Chassa de l'eau à ça d'accord. L'eau à 123. Sœur Marie, hein? Mama Ninja, nateka nitaga 125. Ovandi wana? Nalaki numéro 150. Ak mo ça c'est là. Yo biso batelo. kombo na ngai mama bilonde régime mama bilonde régime Mama Bilonda. Régime. navandaka na luva sa 53 Louvre ça 53. ndaye nado Mama Ndaya Mado. ezovanda na lowa 115 L'eau à 115. Ok. Kombo na ngai Masiji Ngawa. Sylvie Dingawa. Ingawa. Ingawa. Navani na lac numéro 135. Lac numéro 135. ngai kato olenga navandi na laki numero 138 Kato Olenga. laki numero 138 Lac numéro 138. Là, kombo na ngai Peti Laetitia. Navani na lac numéro 128. Petit. Laetitia. Lac numéro 128. na kombo na nga Rose Likai navandi na lac numéro 128 Rose. Likai Rose Likai. Lac numéro 128. kombo na nga Bahati Mart Maman Bahati. Mart navandi na itaga 123 navandi na laki numero 126 Lac numéro 126. Voilà. Maman Bilonda Angel. na itaga 126 Taga 126. Kombo na nga mama Singa Tange. Mama Singa Tange. Nabali na Rokadini 124. Wakadini 124. Singa. kombo na nga Comment on voit Christine, monsieur? Oui, maman. kombo na nga François Nzai Maman Françoise Nzai Vage. nafandi na bibi na itaga 127 On parle pas moi. Kombo na nga Bilongo Micheline. Longo Micheline. Nabali na laki numéro 126. Lac numéro 126. Christine? Monga Christine. kombo na nga Bomba Clarisse Momba? Bomba Clarisse Momba Clarisse. navandi na itaga 117 Taga 117. Sololo Marie-Thérèse, navandi na itaga 117. Maman Sololo, Marie-Thérèse. Voisine, hein? Naze na itaga 126. Maman Odette Nani?
La maman a des avant de la table à ça, Maman a des Moi, je réponds au nom de Dorcas Moadi, à Valina Stade. Maman Dorcas Moadi. Maman Charlotte. DAT. Votre nom. Comment on a eza salité parce que okosala mpe mombongo te au privé mombongo mpona sa santé babi so oza na santé malamu te moyen otambola bien eza te so eloko nini tokosala na ngwaka mpona ngwaka na commune ya Kinshasa nyonso en général ekoma bopeto po bino bamama mpona mona mama soko alamuki na ndako azwi basani asukoli azwi kombo akombi ndako abimisi matita akombi balabala lupangu bamama balingaka mbindo te parceke mpona nini baoloba commune ya Kinshasa eza sali te et surtout biso na ngwaka nga nalingi ensemble na bino na vision ya gouverneur ya ville to changer ngwaka ekoma bopeto esi bosepeli nango te na question totuni nalingi bamama ata misato bayanola baenglobe nyonso eloko nini tokosala apres nga na korépondre bino na makambo nga na si nasali epuis eloko nini tokokontinue kosala pour ke ngwaka ekoma bopeto namoni ya mule apesaki mwa briefing wana na mama wana mama mosusu nini akoloba na mama na biso aza wana nani lisusu tobakisa ata mibale nani lisusu akoloba mpona solution ya ngwaka ekoma bopeto tosukala bamama misato wana tobandi na mama wana mama rappele biso kombo olobi international Dans la lac numéro 128. Papa Didier, tu as dit na ngwaka. Quartier na biso ngwaka ya quartier mo munene mais ils ont la saleté. Pour saleté et si na ngwaka, et c'est nous na ben instrument. Ben instrument on est to sala ngolo nene. Pour to sala ben instrument on est c'est biso ba mama to sanga. Ba pau, ba rato, na ba camion ko ba pousse ko automatique na mitu kawana ya ko automatique na ba ka to salela misala na ba botini wala ko sala misala mais ceux qui pour misala c'est que les malamu pour quartier c'est la malamu c'est biso ba mama to za mitema malamu pour misala ngo peke ni malamu to sala misala te o ya sala musu ayite to za motema moko si to za motema moko quartier na biso ko za la pete musu ya ba penso tozala na bolingo so bolingo ezali tokoke liboso nazaka na kacengwa naitaga asambeti eloko na osenga na biso tokosenga bopesa biso nano omoni bapoubele wana oyo batiaka wana po omoni te ntango bamama bazobwaka biloko to bana mosu moto akomelaka mai azwi bokale wana abwaki sachet abwaki na nzela sachet wana na babokale wana na baboite ya batomate wana ezosala malamu te eza kobushe banini batere wana na banini wana nyonso kanivo wana eza kobushe moye mai elekana eza te biso moko bamama toyeba te kozala propre po soki toza propre te biso ya nyonso toza propre mais misala biso tosalaka fufu opesi mwana ke abwaki bo ozwi biloko obwaki bo eza bien te biso moko tobongisa nanu ntango biso tozobongisa ozogangela mwana ozosala kende kobwaka yango na pubeto ozwi saki moko otie otie te ekoki ozwi osangisi yango opesi bake kobwaka lokola mama alobaki te ifo tozala na bisale kamio ezala biloko mosusu instrument mosusu ezala ntango biso tosala mosala wana tosangisi nyonso bapoubele wana nyonso babongoli yango nyonso batele na camion eke mpo mama kotala yebi te poubele eza kuna asali okokangela mwana
kobwaka fufu kuna na nzela te na terase te kende kobwaka yango na nini na poubele tolingi lisusu fufu to babokali wana basashe wana ezalazala na nzela te mpo yango nde ezopesa biso malaria yango nde ezobenda bapasi ebele na batifoide soki bazoloba te coronavirus ezoya me biso nde nzambe azosala biso ngolu soki ngolu na nzambe te mbe biso toza na bomo te bamindele bazozala na propre makasi na kosa makambo tu me bango bakokufa biso totikala pwana bo nzambe alingi biso bongo ebongi na biso te totelemaka tozala na biso moko tomibongisa avant ke bato mosusu pembeni na biso bamona mpe bamolanda biso tolandi bongo yango iso nga eloko nasengi na yo nalakisi yo ngwaka ebandi na lwalaba esuki na esoki tosengi ke na baterasi ya minene biso bamama tokokoka te tozolinga ke yo fungolela biso baterasi ya minene oyo mai na biso ya balabala ezokende ezwa nzela te kokwea soki osali terasi ya esoki nzela efuwami lokola itago bwaki mabele awa toana problème na kwea kasavu malembe tozokende mai wana soki ekei ezotelema wana ifo bafungolela biso na kwa kasavu mpo mai wana ezwa nzela ekwea isoki ekei soki oyesa sikoyo na sankuru kote na biso tozali na chwapa beton ezali salite mabele ekangama ane moko biso moko tosangisaka mbongo tobengi bana isoki baboti banini tofutaka bango bafungoleli biso nzela ti isoki mai ezalaki otonda te ya oyo wana okomi na wangata mpe ndenge moko sasiko soki ozwi ngambo oyo terasa monene eza na kato soki bafungoli kato mai oyo biso tokosala bamama oyo bazali epa boye ekoleka toza na problème ya la kwe mai eyaka ekende boye nzela eza te ezonga boye nzela eza te ifo na baterasi ya minene na biso ya principal yo lukela biso baya mibali oyo bakosala mosala na le reste biso bamama tokosala soki okei okomi na rwakadimi ndenge moko principal yo lukela biso kaka baterasi ya principal biso bamama tokosungana ndenge nini ya kokoma biso mpe bamosusu aba mama lopan tokosunga mpe bafuteli ke kobwaka molangi libanda te kobwaka fufu na terase te tiaka yango na kati me sikoyo soki baterase wana minene efungwami te ata biso tosali mai yango ekoleka wapi eloko nayaki nango moke ya koluka yango ata tobimisi basalite eza na kati ya mapango na difite toza nango ya bamai ya bakaniveau soko nalingi na kati na bino bose responsabilize naza na ONG na ngai bomona yango elekaka elongola matiti esalaka nalingi avant wana biso moko omande tofandi boye tosala lokola organisation na biso ya bino moko bondogere makambo oyo bino moko oyo oza na mposa bamateriel soki natali bino boza à peu près ba trentaine awa aodispozele bino 10 pau et 30 pau tozolanda râteau 30 na brosse 30 bagan 30 ozokamaka nazoloba babotine 30 aodispozele bino semaine oyo toobanda avant tokoma samedi naopesa bino yango tozoyoka ya mibale tosensibilize équipe ya ONG nanga comme bapapa quartier bazali bana quartier tose sensibilize po tosala kirage me tobanda yango secteur par secteur tozwi nanu sankuru mpo base na biso nyonso eza nanu sankuru tozwi sankuru tobandi na sankuru itaga toke ntina isoki tous les DL tofungola na terrasse wana ya liboso babi eloko yango mpe ezalaka pema ya mibale tobandi sikoyo tobimi prince kasavubu bongo itaga mpo paroisse baza na mpasi mpona koleka sombula ebeti bafungoli wana
tofungoli wana tobimi siko prince kasavubu tokoti mbomu esoki ka bon selon plan ndenge tokosalela mais nga na odisposer na matériel wana napesa biso et puis tozala identifier na mawa choisible mwa bilamba wana bamonake bamama ya Didier Lola bango wana eza bongo te mama wana atelemi pona assainissement ngwaka tolingi susu kombo wana te ngwaka salite totala nanu 1 mois 2 mois soki ekoma ndenge nini ozomona edede nangina tuna bino question moko aotuna bamama en général bana balekaka matiti tomonaka bango par jour bobwakaka matiti combien de fois et puis bofutaka bango combien tozali na ngai matiti tobwakaka lève so après 3 jours 4 jours 5 jours ça dépend eloko nonengo mais onje moko ebimi na commune azotambola atikaka sachet na ye atiki 2 sachets soko atiki yango mardi akoya mardi topesaka ye 1000 francs soko ozala matiti ya dehors wana ofuti ba 500 na yo bo bazwi engagement na ye te ke bamoni bango babwakisi mais tozalaka na 2 sachets ti mardi bakoya yo sasko okoyebisa biso ou bien biso nde tokoyebisa olobi ke banda mokolo bo adre lundi mituka ke kosala nini ekoleka na lundi wana le ekoleka ekomema matiti lundi ti lundi wana le bakoya kozwa bopesi bango 1000 francs wana ekozwa babani lemso ekozwa banda lwala bati kato lundi mardi ekozwa nini ezwi louvoa lac moro itaga ti wana elongwe wana chwapa mbomu isoki okaboli ndenge wana sasko batu ya lwala bati kato bayebi ke mokolo boye mutuka anelekaka selon nga nde namoni oyo kokosunga lisona. Ok, merci. natuni motuna wana mpona nini banani baza na kato a moto akato aza te mpo nangi nayebisa bino verité moko bomoni bamoto bomonaka wana nasomba yango mpona bino so bino nde boyebaka te misusu ekoma otelema liboso wana eyesala eloko te siko botunanga mpona nini natinda bamoto wana banda lwalaba ti soki kaka bino moko boboya bamoto wana selo barapport nga nazwa balongolaka matiti 3 fois par semaine ndenge ya mula zolo po sikoyo moto akato awa balabala moko etikala bazorespecte yango eza kato baladi coin ti coin baye balongoli matiti wana baleki bamosusu baolinga kopesa bamosusu baolinga kopesa te ozomona nazwi barapport wana mingi sikoyo nazala mituna nzambe nga na ye mpona napuke ngwaka ezala bopetu epuis so totali rendement ya 1000 francs wana eloko mwa malongo ezotika na ONG eza te boyebi papa tipe leya lwalaba na papa nani kombe nani bango nde basalaka assainissement wana eloko wana oyo bino bolobi eye eloko nga na koobakisa ke bayopesa bino basachet mais bakopesa sachet moko te fo bapesa sachet mibale mpona nini biloko mosusu epolaka okosangisa yango na biloko mosusu ya kauka te ese tozoyokana sikoyo so bapesa sachet mibale eke baye kosenga yo po sachet moko eza 1000 francs de lundi ti samedi okokofuta 2000 francs apesaka sachet moko bosangisa biloko nyonso so bokabola biloko ndenge na na proportion mosusu naza na bapuso bakomi fodilo bomona yango etelema liboso ya paroisse
hein soki nalobi ke na coin ya Sankuru Chwapa totie pusu wana tozoyokana c'est-à-dire yo so ozwi fulu na yo olobomba wana ndako oyo otya wana kati ya pusu na poko ya biso tolongoli sikoyo samedi baleka basengako 1000 fois olinga na yango sikoyo na bakestion wana bo se sensibiliser toza na posa ngwaka ekoma pop bo se sensibiliser totie pusu na coin hein mais chaque jour biso toyaka olongolaka matiti na pusu wana so pusu etondi moto alongoli akebwaka ezongi lisusu amoni pusu yango bamitonda na minute so totali papa die nakati yo te lere yo obandi eloko yo wana obandaki yango malamu mais sikoyo bato bazalaki kosala bakomaki kosedone mingi na bandingari bazokipe biso te po nga nakomisaka kombo me batikali komendelanga matiti te sadi bakomonukaka bandingari bafutaka bango mbongo ebele sikoponi bino mo bozwi responsabilité na mote po eza te kasi yango na soki opesinga occasion ezwami yango ndino omonaka ke biloko no wana evandi ekomi baleki yo mutu ya 1000 francs bakepa ndingari soki abimisi biloko na bango etondi baa na montant na bango oyo basenegale bapesaka bango yo koyeba te mais le bakoyeba kopesa oyo rapport ke tozwaki bamatiti boye 1000 francs ngai napesi exemple ya oyo kote ngai navandi oyo ngai namoni na miso bato mosusu mpe bakoma obengana bango parce matiti etondi azoluka bango baye te abwakisi na bato ya pusu apres samedi aleki ya kozwa bapesi ye maloba mabe osikoyo eloko nini tokosala na bino po toorganize eloko wana bamama boyoka bomoni moto wana moko eza à peu près 2000 $. ese bolandanga malamu mais natia yango 5 mpo nga na bénéficie te nayebaki un jour nazala na posa na bino avant na approche nanu bato il faut nanu bato yango bayeba tozosala nini moto yango aza ndenge nini azosalela biso nini me nga nazwi mbongo na nga na ndako nabimisi nasombeli bino bamoto wana pour ke esunga mosala otelema bato wana bana wana baza koyokana te bazosala makambo ndenge biso tootinda bango te so nalingi bino mo bozwa responsabilité wana siko tokosala ndeni natio ya moto wana natiango na charge na bino bino moko bozwa responsabilité wana me boyebi bamisusu mpe balongolaka bango matiti me bafutaka mbongo te boyebi kote wana tosala ndeni onga nayela bino biloko na lobi eya bongo te eza esengo te soki naye na biloko wana apres tosali proclamation tobanda nao bakirage en attendant tosola na bachef de ri bapaka ya baquartier toluka bato nini oyo tosala bango kirage oyo tolobi biloko wana ebombanaka epa na bino ese tozoyokana bino mo nde bozwa soin ya biloko wana bino mo nde bose sensibiliser pour ke ngwaka ekoma petu kote wana na obetela yango sete tobanda osala basalongo na bino basamedi toponi ezaka soki tosala na aveni ya moninga biso nyonso toye na aveni wana soki tosala na aveni oyo biso nyonso chaque samedi tokóma na opération salongo mais mai ozanga te mpo ntango osala mosala tokapuke tozala makasi eza bongo te poko mosusu mpe tokozala soki tokómi ebele bobengi mpe mwana bino ngobila ye te papa toza na mposa tosala salongo na yo estce aosepela te so ntango ye aye soki amoni bino nyonso ebele boyebisi soki posa na bino pour ke quartier na bino esala nini esika tokutana nango na bambeba nde nyonso tokoma apres topesi ye toza na posa quartier na biso ebonga me tala difficulté toza nango yango mpo eza makambo mosusu biso tokosala makambo mosusu ezali ville ekosala makambo mosusu ezali gouvernement central nde ekosala ese toyokani kote wana tokoleka ya salubrité toyokani rendez-vous eza samedi prochain
nga na yopesa bino makambo nga na laki bino awa pau kongo te pau bote rato kombo makambo nyonso toya remettre yango awa samedi kala na 14h ok toyokani toza na ONG na biso Fodilo ememi kombo na nga Fondation Didier Lo do monde bakomi na bamoto wana mais tozwi baplainte ya bamama ebele naza na souci posa osunga bamama ezali me na moyen nini po toyebani na bamama te tomesani na bamama te na balabala na nga na leki wana defo namoni matanga moyo ezali wana o mama moko akufi esali nga pasi me naokende koasiste bango ndenge nini eze tosungana soko na lisanga oyo tosali alingi tosala eloko moko bamama batekaka mapa bazali awa bamama makala bazali awa bamama batekaka mikate bazali te malewa tekama me malewa esusu alingi boye osala 4 groupes bamama mapa bamama makala bamama ya mikate na bamama malewa spaghetti eza malewa chaque bamama na groupe na bango toyokani bamama mapa bazala 50 to déterminer nombre bamama mpe ya makala bazala 50 mais bakombe se retrouver des fois te bamama malewa mpe 50 na bamama ya mikate mpe 50 tozoyokana ONG eza na mposa esunga bino mais ONG moto egere eloko oteka ya bino moko mpona nini toyoka basango ba ONG mosusu eyawa bazwazwa 1000 fois bamama bazwa bambonga bamama tokopesa bino boye tokosala boye ti lelo esalisi siko biso toye boye biso tokobanda kopesa bino après bino bozongisaka moke na chaque fin de mois est-ce que eza mabe osepeli nango bose manifeste te oyokani bongo kuna debe eza te mais problème oyo ezali toko enregistre bato wana ndenge nini eza tozo comprendre bamama mosusu awa mpe nayebi awa te awa bamama na ngai seke bamama nyonso baya baa bamama na nga seke bamama wana baza bamama mosusu bazala opesi ye boye ekoma mpona kozongisa ekomi tozoyokana sikoyo baliste wana mpe tozala na mposa nango samedi tant tokutana bamama mapo baza catégorise baye na département na bango na chef na bango bamama mais awa totonda bamama mikate bamama makala tokobanda bamama malewa bamama ezali okoti na kati ya ONG eza association eza ONG na baorganisation nyonso avokota il faut cotisation so nga na mituni mais na opesa moto aotya cotisation ndenge nini na ntango aza na moyen te ese ozolandanga so nga na sepeli ONG bando opesa bino moyen apres bino soki bosala nini bozongisa toyokani na kati ya kozongisa wana soki bapesi yo luka karte ya mama ozala na prix nango ezala bakarte lokwa bakarte botyaka bamakelemba bamakelemba wana et puis tokoidentifie bamama wana nyonso soki ozwi problème wana soki toyebi ke mama na biso na kati ya lisanga azwi problème soki cercueil soki makoki ya cercueil eza tokoya soki lisungi ekoya tokoya soki obeli makasi totali mama oyo azongisaka mbongo malamu azongisaka mbongo na bien il faut tosala nini oyebi kozala na bana na ndako bana na misala te toyebi ndeni tokozwa bango totye bango na kota ONG basalaka assainissement ese toyokani mais avant wana
avant wana mama tolingi ngwake telana ngwake koma nanu propre ngwake koma propre biloko nazoya nango eza ya bamama ngwaka botikala bosala komite na bino présidente nani oyo elandi mpo mokonzi akozala na besoin na bino bokende bino nyonso te bokende groupe oyokani koma solo to solo mwana bazokoma te bomonaka baokoma ngo boye te topesa mpe rapport tala toke tosali boye mpona bamama bamama toyokani na bango boye ndengelaka bamama wana so bino nyonso owama eza te mais so babi groupe moko ya mokie tokozwa komite na bino omemi bango bakutani basolo soki oyeba azala ne mystique omona bibo naza mposana mona bamama wana baya c'est-à-dire na 4 groupes wana toza plus ou moins na 200 mama bamama makala 50 bamama malewa 50 tomoni baveni mosusu eza te tolingi ngwaka mobimba ese sensibiliser surtout na salongo wana chaque samedi tolati t-shirt na biso tozwi bapau na barato na biso tobimi na balabala biso mpe totie bamoto tozolongola basalite mama mais osuka ngai eza facile te kama bango na bwaki awa soki oyiba tata nga na zwi bokomprendre yango te botyaka nga na bapriere bobwatela biso nzambe apesa biso makasi abatela biso moto mosusu alingaka bosoto moto mosusu alingaka esika propriété eza te lo bino bosunga ngai bobatela ngai bobatela mwana na bino ngobila mayelo oyo apesi biso yango nde biso toye nango epana ese toyokani soki ke tokomi organise tokoyebise aya otala bino na mwaka soki ezodépendre kaka na bino moko me na osepelaka bino nyonso bosenregistre na ONG adhésion eza gratuite opesa bino bafiche d'adhésion eza ofele soki toidentifie yo bien topesi yo moyen toyokani tobanda catégorie par catégorie mpo nyonso mbala moko tokoka te tobanda catégorie par catégorie me tosala yango eumela te nde tosola na bakonzi na bino baresponsable ya mikate bazala baresponsable ya malewa bazala baresponsable ya makala bazala na baresponsable ya mapa bazala naza kutu na ide soki bosorganize bofungoli oya mapa bobengana deborele kaka pembeni c'est l'organisation na bino soki bomonake bokenda kozwa kuna bino moko tolingi eloko moko esalama ya propre mpo nayoki mama mosusu naluki mama moko wana o banda ntongo azozwa mapa te ezobima te soki eza na komba ONG eko bando ya rapide yayi te so bozoyoka donc boyokana botikala kosorganize mpo na lelo nasuki wana soki maloba mosusu eza botikala bosorganize nga na ozela rapport oyo nalobi yango na osala samedi prochain tokutana awa napesa bino biloko nga nalobi toyokani apres wana nde tokoyeba koproclame sikoyo par liste tobanda na catégorie nini toyokani je crois nayebi te so moto aza na motuna so toza banzela ebele opesi biso devoir ya 50 bongo bakoki 50 te so oyo baomonanaka elodangana yango wana po ekomaki blocage moko esalami wana so tokoki 30 moye toya ata boya 10 boyeka towana kosala mama motuna te nazokomplete bamama bopete bandaka wapi ekwa bamama jamais papa azwa kombo abandi kokomba eloko bokotikala nango avant ti tokoma samedi sensibilisation ya bouche à l'oreille mama oyokisango bopeto nayoki lero ozobanda obandi ona na kati ya lopango oyebisi voisin nta bosololaka ne te zwa occasion ya kobetele lisolo ya bopeto soko obeteli voisin obeteli wana bokangami bokomi ebele samedi lero omona yo oye na pau na yo na kongo na yo asa yebi lisolo ya bopeto bopanza deja sensibilisation ya lisolo ya bopeto fodilo ezobeta mbela
likolo ya bopeto bokende kopanza sango mpo samedi tokutana ezala malamu eza bongo te Chacun venu faire la